Mouton, Combien t'as mon gazon? gazon. Gazon, il y a mouton koufa, mouton bon mamoto. C'est du bingala sirano moi na mouluba loket pété pété mbis aquarium tala casco simba to bongo nanga bo dundango ou alonu tozo kende wapi bo s'abonne massivement na ou alonu tv ou isa chaîne na bino bo s'abonne en pagaille en désordre et sur mon vidéo et me partager pour partager pour messager kene na lo mbangu nyoso avant la bande émission on en remercie bayanga. Merci à toi Karine Mokonzi la baronne, bachinois, bachinoise, bokamata bisous kabozali, c'est maman Koutou qui parle, ok, wesh. Merci Naba Bakou, tout baza partout dans le monde, tata moi c'est Bissalou qui parle. Ma fille chérie, c'est la kamata bisous. Merci la famille Bota Belvikondi, relation qui parle, ok, wesh. Merci infiniment Naba. Mi banga ya gabi et vous avez pié et vous kamata bisous. Merci na famille di binga nyoso. Merci na El Matia, El Mati Luka di balobi ndokia gentil na emro papi message. Toujours beaucoup consommer singe na biso ndokia gentil a bako lekate. Merci na mamie qui na la femme légitime à José Malolo Lanko. Merci na Natal Kanjingawani Angatamakuta Ela Momonegram. Où allons-nous? Et merci à Babonia, où allons-nous? Nyoso. Et merci à Bandeko Tubazo Landanga. Maman Nangaye, nga na zo yaka anaba preuve. Eh, mon Deko, mon frère, oh. Mon frère. Barézo. Ah, Joël. Vanda ki na yo Joël. Bilinga linga e. Siarambo yo zwa kiti vanda. Botu nanga nini. Siarambo yo abetana ki gazon na mobali na e ba rezo. Ke ye a okota ba rezo na se a olala. A okufa. Bo chetembe. Siarambo yo wanga ni. Ke obeti gazo na ba rezo. Obi ke ba rezo kota na a okufa li boso na o. Ke yo o lakisai. Yo na inda okota na sama bile. O chetembe. O chetembe. Bo lingi preuve. En tout cas biso ya minuto la nanano e video oyo. Vidéo flip moni couple wana e couple ba vidéo na ba vidéo siaramboyo il faut oyebisa sarato la yo yebisa sarato la boyo saramboyo vidéo o ezaki na circonstance nini ezaki na circonstance nini oyo vidéo na zo tchako bombela sarato la te yebisa la to la vérité ou allons nous to landa non vidéo s'il vous plaît moto. Gazon. Gazon.
Gazon ya moto akufa mta boma moto. Moko bino moko bino moko bozo mona bozo talae mama prophétesse Ciara Mboyo hewo ojik jango ojmujaki na lobaka ojik jango sombelo linga ki youtuba yomo wagi na youtube Ciara Mboyo yomo wagi na youtuba na makamno na youtuba Tosani, si porté. Lobby. Ciara Mboyo. Yebangombe. Asa, ça est déjà vidéo. Non, soukoumango lobby. Yé des parents. Oye, ben. D'accord. Merci, ma dégoubaut kolanda. Bisou, na tika, isa estré. Boromona, lobby, isande, sombele. Sombele na soukana likambo. Oh, maman prophétesse. Est-ce que. Oh, ma vraie maman prophétesse, to ya lokuta Ciara Mboyo. Ciara Mboyo ya ko répondre. Et puis, nazo bano ebisa Ciara vérité, but sa vidéo, exact na circonstance, nini. Merci na ba chinois, na ba chinoise, merci na baba cook, merci na famille bota, merci na mi bangé ya Gabi, merci na mamie Kina, merci na Yemoko. Nathalie Kanjinga et puis la famille Binga, où allons-nous? Moto! Mutongo oyo yo boma mwana na yo tobeta no gazoni soma no nakuta mabili kuso bita na gazoni ya muta kufa muta boma moto. Mutongo oyo yo boma mwana na yo tobeta no gazoni soma no nakuta mabili kuso bita na gazo gazoni ya muta kufa muta boma moto. Loba vérité, yaka loba vérité, bit nin ou yo obomeli libala, ou yo kangi biloko okei, ou mobali na yo aboeli yo. Koko ti sangwai prese si ma yebo, na makambu na binote.
S'il te plaît, na singio pardon. Loba vérité, oh yo, obomé libala. Kombo na ngai bimisa yango.